chéri a racheté. C'est la Bissalou. Yassila, Yambambote, Yamae, Yambazali, Nayo. Yassila, Yassila, Yambambote, Yamae, Yambazali, Nayo. Yassila, Yassila, Yambambote, Yamae, Yambazali, Nayo. Je fais l'émission, je parle sur Yassila. Moi, je touche pas les poches de quelqu'un. Yassila, ça a bolingo. Vous n'avez pas de bolingo. Moi j'ai parlé avec ma sœur. Mais Babi qui est une pexi. Naïe, puis c'est qui Yassila ya matanga te. Point de bishop nanga. Baso tonga Yassila makasi na matanga. Olobi. Loko la baso tonga Yassila na matanga. Ngane bise Yassila okende baye ba pete ozo ozo ya. Nios Yassila salaka. Naïe. Ok, guys. Ok. Abengaka. Ok, na mozo tonga. Oyo kite mona matanga mozo tonga Yassila. Ah, ke poto kaka la minga wata. Na tusi. Mwana matama. A mwana matama. Awa ndesika batonga kabi biso bozui.
Bon, vraiment, on a film, hein? Oui. Je suis qu'on a bien l'angoté. Pourquoi? Parce que, y a si la côte film, hein? Azana maïe l'ouana. Très bien. Azana esprit ouana. Très bien. Ayebi moutou na katna souka. Ok. Ayebi introduction. Développement. Conclusion. Très bien. On remarque que le film est tout érataraté. Érataraté. Et fait ta candidité. Ok. Pourquoi? Parce que, mon comédie, Aza Star. Aza Star. Mon joueur, Aza Star. Ayebi kokoma. Très bien. Mais à na idée ya bois, ya bois na. Pene pene ya si la ba sainte esprit ba compagnie na yé. Olobi. Pene pene ya si la moli mo sainte zo compagnie. Avancement de Dieu. Ils ont poussé comment film kito kitoko. Voilà les raisons pour laquelle. Oui, bishop. Mon mi film na biso place soukili. Et oui oui, souki madame. Ce film c'est kitoko. Oui oui. Moutoutou azu pas. Oui oui. Topona ya si la nati. Natina a bandera et le kona papa na. Topona ya si la nati. Natina l'homme de Dieu. Oye po ya moutou azana mayele. Azana bonzambe. Bonzambe. Aye bitabe kati boa. Boye. Si la bisalou et tout. Si la bisalou. Ya si la. Ya mambo te. Ya mae. Yasila, yamamote, yaya ezambazali na yo. Yasila, yasila, yamamote, yaya ezambazali na yo. Avant ça, papa nana. Les leurs amas kamuto expliquer bato qu'est-ce que yasi? Yasila. Très bien. Très bien. Yassi la combe bali na E na S. S. S c'est le Saint-Esprit. Nazamutu. Inspiration, hein, papa. Nazamutu. Inspiration. I. Intelligent. Azabe. Nazamutu. L. C'est la beauté de d'une femme. Kenanga. Monsieur, pardon. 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 Papa, pardon. Pardon. Merci. Monsieur, pardon. Pardon. La beauté d'une femme. La beauté d'une femme, c'est la sila. Tonton Zuma. Oui, bishop. Tant que tu as fait un essai en Andak. Ok. Papa, ça a été une habitude. Habitude, bishop. Ce qui est le cambo et salami. Le cambo nini. Adengai. A copain, il y a sila. Ok. A ébis, il y a sila. Regardez, bishop, ce qu'il a fait. Est-ce que c'est vrai ou c'est faux? Faux. Ceux qui payent assez la l'ICAM, papa va ne le benganga. Bishop, il vient. Regardez ton cancer. Okay. Ce qu'il a, il a fait. Nazamutu na famille. Yassi la zaya qui soit likamwe le kinga la zate ba tonginga na famille. Et papa yaya na ba leki na nga mususu. Ako benganga.
Koyante la simate, to daki na deport. Porte amudi ya koyasima. Ah, oyasima kota kulua. Eh. Wana bishop, koyante la simate ya mukolo to ya na bishop fami no to benge ya mukolo. Mm. Koyante la simate ya mukolo to kanela. Yo. Nous sommes du matin à qui n'a pas. Papa, on a dit matin. Merci beaucoup. Mais il est très important encore bana o batanga to sa l'effort ya ko tanga sa bana ba condition ya bien tout ça l'effort ya ko tanga sa bana ba place moya malamu
Donc papa nangai maman nangai tika nzamba lola apambola bino. Nga ba maman nangai soki bo sungi biso ata ané o to tongela ta bandinda. Bano bala nanga. Angar oyoyo moins derrière mon pépé ya mbula je vous dis ba opola. Moi il peut sous ya makasi. Donc bana bouyi bouyi déranger bana. Nzamba pambola yo muto lobi déjà que oui nga na ya tongela bango. Eleki aya suma ba fela ta pona mukie o bande kwa kwa zuma basali pona biso na merci beaucoup o pesi merci na papa zuma nenga suni biso zai ki na mukie aya ta ya ai ala ti si biso bilamba ya mo alele biso ko to fete pe to pe pe ba mama o ba sine biso biloko na ba na ba o ya kolya na bilamba to pe ba mo merci. Merci beaucoup. Je ne sais pas si tu as la vie. Je ne Bonsoir très cher abonné, bonjour, bonsoir un abonné fidèle, la bisounou surtout, c'est bien votre humble serviteur. Autre m'a dit Zouman Toumba, le défendeur Yaba Mama, aïe aïe aïe, c'est la soussou, fort de ceux de la presse, papa Zouma Yaka Pamba, c'est tant que tu as vu, c'est que Moussala et bien Rabiso. Dio, Dio, la kata banda kunabino, Dio, la babiro, Dio, la kata mitouka, Dio, la ba restaurant, Dio, partout, vos alibis, biso yé, toye, bande koba, senga ki biso mingi, Dio, et ça, ensemble, national biso toya kapambate biso photo sa ba mention le quoi to moni ke oui tiroir ya ba mention na biso et toni ebele yango te bendi moko na kata tiroir toye nango en tout cas diambe kote ka mama kasi na poto ba komete ba komela diamba makasi en tout cas to le makambo ebele lelo le sabakou de père et de mère pourquoi botala li susu bo consommer li susu. Bon, c'est la mission de bon messanaté. Film et silit. La poisse. Dixième épisode. Soukana film. Bande koba ko luka mam sina matanga. Boko zela elo kwa yesu masia. Yaya, ba komedien. Bo zela mam si yako vanda. Yako telema. Boko lemba. Bo vanda yaya. Oyo bino bo prepare kuna. Nzambe déjà la kisa ki yango. En tout cas, Nazana Bishop a yemte zali invite nanga moko na lelo. Yemte toko betane diyo makambweza e bele toko loba. Parce que bandeko balobi, tonton, assemblée nationale, toko mona binote, tozala ki, to bandaki ko rekolte, ba makambounion sotou e koleka. Merci beaucoup na bandeko no sotou, bolanda rabiso. Merci beaucoup à tous les sabakouk de père et de mère, mais bo fouti bisote. De moi o babakouk bo fouti bisote, parce que bo consommer vraiment ben émission te. Bon s'emporter les abakou que vous a toujours focus na SB film Sili et après vous avez construit un tapis de mission na biso les abakou que na pèse mino mo te passe bozali les abakou de père et de mère ba vrai vrai ya Sila ba oba linga vraiment Sila na mo te mamoko ba oba mona pa que oui Sila a ça vraiment comédien ya solo solo ya République démocratique du Congo bozo mbote na bino. Bon toye diyo ye Maman Zozona 4 à 1 de mon sponsor partenaire fidèle dans la pêche, on ne peut pas aux alliés.
Maman Elimbi c'est hymne national na pêche pembote pa ozali. Maman Fima Yemba na pêche pembote. Maman Jilé Lima. Vraiment makambo zo sa les makambo manzima kala basala na pêche pembote. Présent Yoshua. Présent tout le Zabakouko de père et de mère na pêche pembote. En tout moment makambo beleze ali awa bandeko. Tout ça na faire à Doudou. Qu'est-ce qui se passe na affaire à Doudou? Tout le monde même si la kuna aboaki divers na yena paps mais eluki makambo belé bande musuba ko basi le bonga ki a posté ndenge ni na che ba photo yena na paps binona lukasira makambo mukolo oloba mutna muta ozo eten nay mon réalisateur Moïse Ntumba si vous parlez même langage nanga fungola bamona invité nanga mukona yo ezali bishop bishop mbote na yo oui mbote tonton Zumba Tumba mbote na batutu bazulu libaku yo kolanda biso lelo très bien lelo za mukolomo kitoko tata pesi biso ya amen alobi lelo bola mukomala po sa musala kito kitoko na ye biso yo tonton Zumba émission le plus suivi du monde bishop nanga yango yo olobi émission le plus suivi du monde yango yo avancer l'homme de Dieu ah wande sika bazoka ba problème ai ah wande sika bazoka ba tension ai ah wande sika bazoka donc ça va bon mai awa ndesika minoketenga makabango olobi awa sika minoketenga makabango jésus awa ndesika batonga kabi biso bozui ozui ozui penta ozui penta ozui donc ça bon yo qui passe ozui passe na motema ozui elo kapé me pasu ki ganga motema ifalo soma lipa na yo bacha mateka yo lingi kaka pema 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 yango so mona bo kokate bo kokate pema gi maka makasi avasam de dieu nazo ye bisa ole la sombele su kabisa bisana tata pambola mao ya fina mama ni mama beto fina beto mama mao ya fina mbete na yo tata pambola bonu sa mutema boyo boyo tata fesa yo kimia kitoko pota mta mama so social bako luka yo na buti pe na moyi bako longa so moke te ya zozo de moi même tata pambola bonu sa mutema boyo Mazozo. Mazozo. Ya Natacha Boto. Tata la fille qui dérange, fille à Cabello. Na yebisi. Moi, moi, c'est l'équipe à finir. Na yebisi. Sauf personne, la famille Boma à Cabello. Na yebisi. Ya fafa de moi-même. Ya fafa de moi-même. Ya fafa de moi-même. Je t'aime beaucoup. Na linga koma kasi. Ya fafa lubia yibinga. Na yebi tonzuma kala. Ya fafa. Ya fafa. Ya fafa. Evitenga. Aya ya munu. Evitenga ya fafa. Eh mama munu. Na koka abuete. Yesu masia. Ya fafa evitenga. Yesu masia. Papa tika kitsa telefon. Tobo ina biso. Na koka la bakamereta lebelete vertige. Kitsa telefon papa. Limbisa biso. Ya fafa. Ya fafa de nu. Na koka abuete. Nazo ebi sa yo. Tata mona yo. Tata bonu sa mutema bwa yo. Bwa yo. Tosale papa. Makambo tokoloba lelawa. Oui bishop. Soki ozali abakuk somba shingombe banda konya kuta mwalembe malembe misoko si ekosila. Mais soko za voisin. Zwa bido ya 5 litres ya mai. Olobi. Zwa bido ya 5 litres ya mai. Avasam de Dieu. Banda ko fuku tongo munke munke ti misoko si ekosila. Sino ko kuya lata. Natation. Zuma Mikozo za likolo ya likolo na ni mama Maria fina beton tata pambola apesa iloka apesa bien na se pena flago ya tonto zuma flago na gu za kitoko mais e komozo poussière la poussière ah tika ko tika oh nge makolo flago tika biloko oh flago oh makolo il faut pas pour la ba poussière na biro to na posa poussière so comme cœur té poussière oh ma pour la fleur et ça c'est poussière pour la ma colo poussière il y a fleur tu le dis bien ma colo fleur et ça la cou na poussière tu pas quoi tu le vois bino vous allez bon à combattre au tchekomba mutu toni ni komutu
Tomboi au nom de Jésus. Tokotanga komba mutute. Je misé ko sila. Na bomu kamate. Na boyi ba initiation. Na kombo na Yesu. Tata simba motema bwanga. Na tanga ko ezungena na bimana. Na tanga. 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 Na Jésus. Merci beaucoup, Bishop. Comprenez que c'est votre Dieu ou vos préférés. En tout cas, merci beaucoup, Nabandegolo, surtout. Bonjour, Nabiso, Pébo, Pé, Sarabiso, confiance. Tout le Zabakouk de Père et de Mébanti, stress, Namino, Bissoyeyo. En tout cas, ton lancé message, on a des copains, Moukindi. Ndeko pone mukenzi mukolo mwana mboka bandeko beleba kobenga biso de part et d'autre boka ta pasteur botina on ndeko pone mukenzi révélation de l'année il faut ezala il faut tala bien kota révélation de l'année parce que bandeko beba ko déclarer babi tonto boko sala musala malam tala lelo oyoyo ba plateau bandeko no surtout batu bakoma ko seka bakoma ko beta na maboko ambiance kota na ba bénédiction pourquoi parce que biso nde ba papa na bango to sala mbonzela bana bo sala musala malam merci beaucoup na bandeko bozo soutenir fondation de Sungi à tonton Zuma en tout cas merci beaucoup na bandeko tozo toujours na fondation tozo tongela bana wana ndako papa maman to bengi yo vraiment oyo ko sunga fondation o sunga bana bitike. Et nous avons Mme Zambé à Robos en Akopam Bolaoti. Merci beaucoup, Bishop. Film en abysso déjà. La poisse. Dixième épisode, film en fait. Mme Sakati film, au moins à 4 films en dernier. Bon, vraiment, on a vu le film. Oui. Tu as vu que tu as vu le pourquoi? Parce que, y a si la quota film, Azana Mayel Wana. Très bien. Azana Esprit Wana. Très bien. Ayebi Moutou na Katna Souka. Ok. Ayebi introduction, développement. Conclusion. Très bien. On remarque que le film est surtout erataraté. Oui. Erataraté. Et fait ta candidité. Ok. Pourquoi? Parce que mon Komeli, Azastar. Okay. Azastar. Mon Joueli, Azastar. Ayebi Kokoma. Très bien. Mais Anna Ide Yaboua, Yaboua, Yaboua. Pene Pene Yassi, la Saint-Esprit va accompagner. Olobi. Pene Pene Yassi, la Moli, mon Saint, te accompagner. Avant ça, on te dit. Les autres poussés, comment filmer Kito? Kitoko. Quelles sont les raisons pour lesquelles? Oui, Bishop. Mon ami filme, mais la Bishop passe Soukili. Oui, oui, Souki, madame. Souki, monsieur Kitoko. Oui, oui. Moutoutou a su pas. Oui, oui. Topona Yassi, la Nati. Natina. A bandera, il y a papa. Topona Yassi, la Nati. Natina, l'homme de Dieu. Oye po ya mutu azana mayele. Très bien. Azana bonjambe. Bonjambe. Aye binjambe katibwa. Boye. C'est la bisalou wetu. C'est la bisalou wetu. Yasila yambambote. Yabae zambazali na yo. Yasila. Yasila yambambote. Yabae zambazali na yo. Yasila, Yasila, ya mambo te, ya ya nzambazali na yo. Avant ça papa nanga. Les leza makambuto expliquer batu qu'est-ce que yasi? Yasila. Très bien. Très bien. Yasila combien bani na E na S. S. S c'est le Saint-Esprit. Nazamutu. Inspiration hein papa. Nazamutu. Inspiration. I. Intelligent. Azabe, Azamoudi. Elle, c'est la beauté de d'une femme. Kenanga. Monsieur, pardon. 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 Papa, pardon. Pardon. Merci. Monsieur, pardon. Attends. La beauté d'une femme. La beauté d'une femme, c'est la Sila. Tonton Zuma. Oui, Bishop. Quand tu as fait un essai dans l'andaku. Ok. Papa, ça a été une habitude. Habitude, Bishop. Soki likambo et salami. Likambo nini. Ante ngayi. Ako ben na yasila. Ok. Aibi si yasila. Regardez, Bishop, ce qu'il a fait. Est-ce que c'est vrai ou c'est faux? Faux. Soki pe yasila likambo. Papa, bande liko ben nganga. Bishop, il vient. Regardez ton grand sœur. Ok. Ce qu'il a. Il a fait. Azamoutou na famille. Yasi la zaya ki so likamwe le kinga la zate ba tongi nga na fami et pa ba yayana ba le ki nanga mususu ako benga nga koyanje la simate toza ki na deporte porte amudi ya koye yasima yasima kota kulua wana bishop koyanje la simate ya mukolo toza yana bishop ya fami kwa tobenge ya mukolo koyanje la simate ya mukolo zo kanela yo. Ouais, laquelle elle est pas tata moi aussi. Yassila, non, mon apôtre, j'en ai ma cambébélé. Ok, Yassila, Yaya. Souma, Yaya Penza. Yana, yo, papa, Nayebi, Yana, yo, Nayebi. Non, mon apôtre, je suis en train de me dire. Papa, je suis en train de me dire.
Eh, na biro ba ko zo ba tio musa pe liste aux usan. Oh Zuma, tu as connu bien tes. Biwe Koufi. Ah! Mais bas en conteneur, c'est ça, bas en Nalemba. Lélo, lélo, libe baye, matango yo. Lélo, libe baye. Na matango yo. Lélo, libe baye. Na matango yo. Yajani papa, bedele. Nazoni mate, mote ma passe na liwaya jani. Ma passe vraiment. Toi comment la liwaya jani? Merci beaucoup na bandeko. Merci beaucoup à tous les abakouk de père et de mère pour la consommation et film na biso. En tout cas film et Sili Malam. La poisse 10e épisode de Sili Kitoko. La poisse 10e épisode vraiment film et Sili Kitoko makasi. En tout cas na pamboli babakouk nous surtout de père et de mère. Le vrai abakouk. En tout cas merci parce que vous consommez film na biso malam. Film et madame Malam, mon père, Sili Malam, merci beaucoup. Merci beaucoup à tous les abakouk de père et de mère parce que vous consommez des films et la vie malam. Vous consommez film malam, tika yo chomachia apambola bino babakouk ne surtout bogena kala botali film so bo sisi film bo e bo consommer des missions abiso. En tout cas nzamba pambola bino vous partagez vous commentez parce que ya koloba lelo et ça vraiment mingi bishop tolali to la muki lisusu to moni grand tien aussi la bolingo loco qui t'aggrave. Tomoni bobnani mam sila bolingona paps makasi ya tango mona ki video wana na ba photo wana et ça que non dingi nini batu ba mona mona sima wana zo ka ngwa live. OK ya sila ma appelé moi à appel video. OK a bibi shop na za na bo frère na yo très bien na bibo na pese mbota bizela na na position ma bi ya sila za muta boli bolingo. Yassi la ibi ko sa boli bolingo. O bo mona kana TV eza sila. Très bien. Bisa le zandaku. OK. OK, personne à personnage. Na personnage. OK. OK. Na ndako ko demonte ko comprendre ce que yassi la fait. Wana personne. Na personne. Mm. O ko remarquer ye. OK. Aza muta bolingo. Bolingo. A muta ba sentiment. Femme responsable. Yassi la pesa ka sentiment. Très bien. Yassi la muta goût. Mm. Pa mungwa. Natuti bata mungwa. Les gens de Mungweza. Les abata mungwaza. Ba mungweza. Natuti bata mungweza. Avant ça, de Dieu, papa. Tant que nous avons photo. Très bien. Nous avons dit que Maya si la dose sakana mundele. Babs. Babs. Posa. Posa. Ya moi si ya munde. Mundele. Na bingate. Mais. Dans la monnaie, si la sacana, la mobile, n'est à mon nez, bolingo, bolingo, pita, no, quitte à l'enjo. N'aïba qui m'envoie. On vient en bien. Yassi la mobile, n'aïe, l'olangolo, quitte à la, l'eau piquette, n'est là, n'est fois qu'à là, l'eau quitte à l'enjo. L'amour est paraître. Vraiment. Au moins, il boyait, oui, bishop. Il faut artiste et comédien à Bissot. Balak sa rappelle Bissot n'est pas vivre à papa boa. Babango. Papa a beau tuyoté. Mobali boa. Boyo. Oh, boyo. Boyo, Benza, yaba touté. Yaba tout mobali boyo. Boyo. Est-ce que c'est ça? Cette année, je n'ai pas besoin de petits poussets.
Jean Mobali Boyo, Salaye Aza Mobali Boyo. Yo mutu moko. Obe za la combo. Baye biyo. Mo oza na 5 mibali 5 continents. Tu es ça parce ma casse. Et loco la bimi se bête à mouto. Y a un tout d'un mot. Et comment il cheval. Ne comme moi si. Oza na mobali. Oza pena mi bal. Oza na biso. Oza pena basi. Osa bon poil. Oza mobali moi si. Oza mobali moi si. Toi moi si mobali. Moi si mobali. Oh oh, zela. Madame Ake. Muta bomba na vida na yeye. Yo pena yo no bomba. Yo. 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 Yo nde. Oza mobali moi si. Toi moi si mobali. Nathalie vidéo ya si la mobali na ye. Bazo sakana. Très bien. Basa bolingo na bango. Suka ngo bolingo suka ki bongote. Ya si la zu papa a posté. Très bien. A la kise ba kibota ndenge to saka bolingo. Bolingo. Mais bishop elle occupe moi polémique hein. Oui. Mon papa va dire ko ba ke ba dose là. Yango wana. Ya si la a posté ya ya fai. Voilà. Chikoyo. Bosu nga muke. Bible lobi. Toka taka muke. Muke kaka na si baka muna tu taka muke. Muke. Awo. O sa ko mbeli tonon. Le na beta ba 18 tonon. 18 tonon. Toko baluka. Toko baluka. Toko baluka to ba tu to yo ka vertu to tiki. Avant ça l'homme de Dieu. Bible lobi. Oui, bishop. Laissez les morts enterrer les morts. C'est profond. C'est très profond. C'est profond, papa. C'est profond. L'homme de Dieu tapé. N'a tapé comment? L'homme de Dieu tapé. Tu as tapé. J'ai tapé. Tu as tapé. J'ai tapé. Tapoté, tapoté. Tu menaces du show. N'a en insécurité dans le plateau. Yo, ma coco, libanda. N'a sali nini. Bon, invité, n'a pas libanda, s'il te plaît. Je fais l'émission, je parle. Si y a si là. Moi, je touche pas les poches de quelqu'un. Tant yasi la sa bolingo vous ne yozo luka ba biro de bakanga. Bakanga ba tu muninga na bolingo alors au fit na alors kita na alors fait que t'es là. Non pas katane là. Yozo luka ba chombo. Tu l'as ma mega. Na moni ba mo awa. Na moni ba mo. Ozo tabro du vertige. Pour qui est-ce? Ça va bien on va faire koto chombo. Chombo. Bana moto ba lembi. Bando wana ko bega bakanga ba tu ba lembi na ba. Magistrat pe mobala bat. Ah. Bajiso pebose là mandezo sila to koye babino mana ya leta esila ka oyeba sima ya liwana ngana boyi bana na ngaba sambwa hola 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 amazem de Dieu ya sila il fait l'amour. OK aposté bandeko eko swabino la monter ma pona nini vraiment bino be moye bisaka ke bino bo posta ki ya jani boza na mama kas ko le ka ya sila vraiment il faut ka muta posta lo ka na mawo vraiment et dans la sensité et dans la sensité papa ya page ya sila et pona ba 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 et ta ko écologie et ta page écologie OK na lobby Tu vois ça la page nécologie. Tu vois ta couffe de page à mon écologie bango et zali. Mais où est la page à si la pona boli? Bolingo. Na mobali boa. Boye. Yassi la azo qui ta France ou anako ya matanga. Et ça n'attend. Moi j'ai parlé avec ma sœur. Mais babi que nous te pexi ya. Na ye bise ki yassi la ya matanga te. Point ni le bishop na ngai. Baso tonga yassi la makasi na matanga. Olobi. Lokola bazoto na esi na matanga nga na bisi esi le kokende ba ye ba pete ozo ozo ya nyo si esi la salaka nga ye okay guys okay abengaka okay na mozoto nga oyo kite mo na matamu ozoto nga esi ah ke poto ka kala minga ata na tuti na tuti na tuti mo na matama tika a mo na matama kumbaka mo te na dobi ma pe kocho Avoga na matama ko mashalom shalom ta mota kitazi. Voilà. Il mashalom shalom ta kitazi ne loka yusoka mabundi. Mabundi wa. Mabundi. Ya mwana poto bolia kani bandeko. Mwana mabundi evite ya sila. Ayeka lobita matame fungwani. Ah poto. Poto bambuge. Ambuge zo nya polo kwa shawa mwana kisasa. Atoza la nda kwa binze kwa. Atoza nda kwa paso ya mbuge. Poto ceux qui battent mal les mieux l'état juif. Tu vois qu'on a foyer. Tu vois qu'on a affaire sociale. Eh, ah poto. Poto. Mais babi, nana babi, tu as tout ngaya ya ya silze ya na biso banda li ka ya fali. Kasi yango kasi bisaka tanga za kana. On a dit Yesu. Yesu ayi ka. On a dit c'est fait moko yo. Yo, so ayi ka na place son son banda. Tu as dit ko tonga batu. Yesu la masala onni. Na kamwe. Bo wela ni na yesu la. Kale son limisa tato limisa.
Il y a un mois. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Mais vous avez un peu de temps. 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 Pandi. Et si quelqu'un a un S, il SS au télé. Il y a la vidéo. Il y a un Nani. Il y a un Yaomé. Na yoka bijorbi. Bijorbi te la koma ya mauvais. Mais bino va regarder fa toi fa ta bijorbi. Si tous les gars ya fallé. Yo wana kutu. So ta ba bienvenu. Na touti, na touti. Je dois touter les bordures. Regardez. Les gars ya fallé. Ka se ba bengana ki nda ku po ba ka ngena mo bala batu. O moni bu soba. Moni bu soba ngo. O moni bu soba ngo. Bon c'est maîtrisé petit. Mali le leki. So yi mali le leki yo. Ce y a un moment que n'a pas tourné à Bakoko. Maman, Bakoko, mbwe. Zuma. Zuma, la lobby, le coma, bé. Bakoko. Bakoko, mbwe. Tika, Zuma. Moutas de lobby, ma bé. Comme ça, on s'y jette. Place au lobby, bien. N'importe qui papa zate au lucu coco mon délire comme au camion avion bah pour le foule yo mon délire comme ça la gango ça ça la sauce bazo kangabino mi bala batou na banda kukuna na poto au zombie coco mbo so va boy coco mbe kita kota sewa la kota jakarta wana ozini no. Je vais vous montrer. Yo mkolo boye na mwana popo ko sakana ya wa wapi na touti bordir vraiment na daba bordir mona ko touta na sije moto kota je dois touter les bordures na ko déborder ma casse mena ozana njela nenga na ko déborder ti na ko silisa o yo ka komboloté mais makambo na ko loba o ko remarquer ka lobina na ngai. Merci beaucoup, bande de connaissances, surtout pour Zolandabiso. En tout cas, je vous aime beaucoup. Partagez, aimez, commentez, s'il vous plaît. Partagez moi et ma vidéo parce que ma vidéo, Nabiso, bande de connaissances, c'est bien.
bande ko ba ko partager baba ko commenter ma be et ça vraiment la monter en tout cas vous partager vous commenter na est-ce que bande ko no soto apoto bon la yasira na ki me botika diamba pardon oh bande la yasira na et bande la pardon bande la nani ma kende nani bande la yaja ya la linga ate ki bande la yaja na kinya oh le bate bande la ta ma ngolo bisa yaja la na kinya bande ko et là il y a pas bon éviter ça là qui me pardon botika diamba bozole ya janyama mabena yoki moko bengi na kisasa au tu na bula diamba na koloba no mabe attention ya jani n'est pas diamber soda balela kai na mandu manduki toki na mbi ndumba balela ke muta mutakala zela kimya sima kimya kimya joue balela ke na ba na bali. Ça c'est un. De deux, souka ba comédien, soka koti si yo ma bo kote ba bete la nzambe, c'est que ba le liote. Ya jani na mana linga ka yo minge, bono sa linga boye, ya jani. Ya jani, kende malamu o ya ya, gidara nangeza wapi, nale la ya jani, gidara nangeza wapi, eh. Ayela ya jani na kote studio ya e jani de moi-même ah ose ya nzambe holikolo ze boboto na bato ya mokili nzambe ose na nzambe la kole ya jani na nga katoliki ose na nzambe holikolo c'est boboto pour na bato nyoso. Na luka do. Na luka do. Do remé kota. Do. Toye mana nzembo. Ya kamoka kamono kwa miko. Nzembo za oyo tokolele ya jayi na aéroport. OK. Toke kamono kwa miko kasi zondo. Kamono kwa miko. Kasindondo kamono pa mikwe ya jani amo ya jani kasindondo ezanangongate kasibwine ezanangongate kasilabwin ezanangongate kasilabwin kamono pa Kasindondo, kamolo kwa mikwe, kasindondo. Oh, motema na ngai, ekumisa yo. Nakende wapi soki na yote. Tango motema yeko makana suka. Nyewe saka maye ya no. Hata na moni, jeleza molili. Nako banga moli lanzelate Yotele misaka makolo nangaye Esika banga susu bazenda Oho namboka nangaye Mama, toza kozela Ye Yesu Lishungako ute paina yo Mama, do ekimi Naibisi Vama Zuma, do ekimi Bon et toi, avancé. Qui m'y pète à Shalom, Bima. Sors, Bima. Don Angé Zonga. Shalom, quitte. Oh, shalom. Quitte.
Ce qui n'a pas de bon goût, c'est ça. Ce qui est comme ça, c'est que tu as été libéré. La prini. Koria. Tu n'étais pas fort plus que les autres. Écoutez-moi un peu. Yo, le bac qui n'a pas de bon goût, c'est que tu as été libéré. Tu as été libéré. Tu as été libéré. Français, je suis devant. Je suis en France, je suis en France. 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 Quand il tango zoya bato ba koza ba koza na makokite o ba koluka bituma ya makasi kore ye avec tango zoya to coach ba timisusu que ne poto kuta na la brini. Merci beaucoup Bishop, merci beaucoup na bandeko nosu tukuzola na biso Bishop tu es kuna mama na likambo na biso sur affaire ya ndeko na biso du soupu to moni. Le gourou de ce passage vidéo qu'on est là pour na joujou TikToker voilà tu n'as évidemment bien que TikToker toi TikTokaise joujou tout le monde et puis dis moi toi tant que tu as jusqu'au dossier on a n'a pas raison n'a pas tort là dessus joujou collat ah bonico il y a joujou pour na zone la bolingo joujou. Yadoudou a fait quoi? Hier, j'ai écouté Joujou. Il m'a dit à moi, Bichon, il va au côté de Doudou Pamba. Oh. Alobi Nanate. Maman, et comme il est à voir, comment bien on est battu? Non, bonjour, ma. Non, les télévisions, elles ne sont pas les bonnes. Bon, ça va poser un joto. Bon, ça va pas bien à Bassi. Bon, ça va pas bien à Bassi. Ngana côté là ndeko moko ba benga bishop oyebite. O côté na pamba. Ziato la kso ba taxika video na tika. Tayo ka somo. Wana coach ni. Na bien zambe na tika la ga. Ba toto yako defanda ka bangona ndenga buzoba. Ba zaba ta buzo buzoba. Banda to banda ko defanda ya sila. Na yoka buzoba te toza fier. Fier ya cause la lake si ya sila mais api babi ke oui bino ba sila ndebo ko mo fingi sa sila po ba ya dudaga a bakou te les pères et les mères te ya dudaga bakou te ya dudu c'est un passager parce que la bien a la nénètre ya dudu azamu ta mutu te mais alinga kande si sila to so la biso bien choki ya dudu azala ki na tanga si penda ke non Nabaku, vidéo ngi mati. OK. Bito la rebelle. Et na bato ba so wana juju ba babaku baba ni. Tike loko. Na bi sa bino ninya. Bato bele ba bika kapu ba da pemena si ya sila. OK. Na lo bakali kambo na tina. Tonton, no bakali kambo na tina. Kite ya sila. Oyo ka somo. Mega vous pensez qu'à YSM Congo quitter YSM avec ma fille quitter qu'à YSM avec ma fille bah qu'on l'axe au porta oh yo bah repasse quand on voit iba kaka là Joujou Neko invité ya Doudou
Ya dudu lobi abisinga tansu zo mata pema pema abimi sho bi pema ke ba jojo ya takela takela di chef c'est avimi na mike da nga in jojo o mekate a confirmer vous allez la richesse nous na comme yebe jojo mekate ah o mekate bo sakana kuna nga na somo nga na kele jojo ko meka ku tute tambo no za ke bo eliye eliye biso zala te ba 100 dollars otinde ba 100 dollars otinde ngo biso eh atinde ba 100 dollars oh juja bi singa ya ya fala so mamu tuka ya 4000 dollars eh juja suike azu 1500 dollars eh azo bi market ile ya ya eh ta ma komi na ndela ke yote ah na otila supute na zo na mbongo na nga ama sume ya ya mutuka ya 4000 dollars pale nga sume ya mwa sabote ya ya mutuka sabote ya mutuka na passe na bilo nyo ya ngope bino ba ndoko na biso pourquoi ba secret ya basi na nibo za kana ngwawa bo funda ka basi na lola bo muna ka poto kwa lola afunda mwa si afundi mwa si pambanda eh banana pd banana pd ya dundu pe ya njo tonga za biso bien te sucia matanga ya jami bo ya mzelo mwa mabea na mabe bozo ko accompagner matanga na lolo kwa mabe bozo ko accompagner matanga ya jani bozu susu bo yena bandi le komibali ba komibasi bozo baby sa matanga ngo matanga yake de la pat dukane ba mona ke makasi bo mobali ba ah chika noko chika make bilobalo ba to balobakawa bozo ba bilobalo ba me bozo no faible koto moko koto mo mabenda ko matoi ba jota jota yo mais ce ba benda ta matoi bo zana ndi bono mo city e bona mo mobali na mona mobali Olimbia na ni makasi pesi kama ipo ni bang. Na kuzuma eh ya dudu. Ko pa Olimbia. Eh bi. E logo juju eh. Juju makasi. Ah. Do ya juju ya dudu. Ta mo le buzoba. Njoka biso meto che loka boy. Ah zambe eh. Ya na sense. Oh ba mona ba mi ba mi ba. Mais ta le niveau ba ni ba ko malango. Zolo deje tutani. Muno kwetika. Mote ga ba che ba si. Ba che si le. Ba che si o muntu o mo. Mais boy savant. Eh boy savant. Nga beta li ba mo. Na beti deja. To sa na dossier juju na dudu. Ba mi kolo. Conseil gratuit. Si c'est vrai. Ya juju. Na ya dudu. Ya juju pour na zolo la bolini. Ah la bolini. Suko ya dudu pe. A commissier na terre ni. Bayu baba ndakala. Eh mo. Bayu baba ndakala. Ne doka ba balo bayu baba ndakala. Nga nena za kabui. Nga. O PD. O mutu mo bo meki. Na ko saka tourner vis. Na ko. Na ko luka place ke kende pe mate tu. Siko kende za bado. A check nga na vis o poani. Tu ba o tu na yo siko ya cha ngopo na nini. Nga pe ba mekanga. Buzo ba tonton. Ne na tele me na ganga yo. Tonton. Au moins, il y a un peu de temps. Et là, nous faisons plus, plus. Oui, oui, bien que le moment soit dans mes gommons. Oui. Je n'ai pas le moment de faire ces bêtises. Mais oui. Il y a un conseil quand tu n'as pas Sabino. Bon, on a qui tourne. Bon, on a passé qui tourne. On a un peu de Sabino. Tala, diable a pèse avec le principe. Oui, oui. Mais diable a pèse avec le principe. Très bien, amen. Si Dieu prépare quelque chose pour toi, a pèse au retour dans la planète. Zamba na ba avocaté, ana ba témoin té. Yé moko témoin, yé moko tout. Soka ba pambola yo a tout na no côté pour no ko tchaki muté mama. Mabé. Bolu ka nini. Ya mutu ke lo côté. Ngana somba mutu ka na pèse simaté. Na luka vi na pèse té. De l'autre ça on zamba zali pour na simaté. Toko luka ni pour na sima. Ya ngombo na lelo. Mobali tika to kota makambuyu kota baba kota to sasa oremake mobali wana mwasi na yo ozoko kako saya sentiment ya mwasi te mwasa zoko kate mwasa komi ku malibanda po zaka na okomi ko suka ka mimi na quartier e oligo koma na triofaite pema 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 bagaso beli bazaya ko pola si na bazaya ko pola bagaso beli ya tete bazaya ko pema akoma kaka aliga quartier 1 quartier 2 akoma kate ne bonhomme akoma kate abatoa akoma kate ka quartier 1 ka quartier 1 ya makanga biso mitema makasi makanga voilà biso to boya mama mama to boya mitema ya na isa nzambe fo nzamba felicite biso nzambe fambo la biso ne biso Poto boya buzoba naba yaya naba ya bandeko basi kofe kofiba kofiba madamu wana tuta muninga oyoko ku mbona mvua tete de un pola
bolingi ma be makasi bolingi ma sumu makasi ya ma suba fa ina kimia bin boye la rabiso ma sumu tonga me di poko baza mikolo ba pota na pas ma aussi ça la mikolo ba merci beaucoup bande ko ngane ti na zone na kolobate c'est biblique chacun apportera sa propre fardeau doudou soupou doudou eh doudou soupou mema mikumba na yo papa pota la be on a tes photos solo là oh tu zuma na solo na après ya ya mema mikumba na yo ah bi oda mikolo donc si pota nzalate eh bo si pota nzalate po ani et l'homme on est na osenga na ko micha singate anga na mi boma oh jani na nani jani na kofi ya doudou okufate omega Singanyozo to cha e katana poisonne so to mela e eso e peso santé oya munene o fufate si makambo e osila o mboka te o mboka ta mo matanga pa ko compagnie na matanga zo ko la fufu ko yo ni makambo mbisi sa te mo zoni ba ko compagnie o kak Et moi, je suis là pour faire la vie. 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 Je suis là pour faire Madame Balé, eh! Oh, il m'a accompagné. Il a accompagné. Oh, il a accompagné. Je suis là, je suis là. Tu es un bon tata. Moi, si, Bobal. Yomoko et Kébiété. Yomoko et Kébiété. Il faut accompagner pour accompagner. Et qu'il y a des bons bien. Donc, c'est ça. Merci beaucoup, Bishop Petroni. Vous m'avez souvent réservé à la salle de votre mouchité. Voilà. L'hôpital est en réunion. Bato ba sutuka ki ba moni so pembeni voilà il y a réunion sur dossier to moni matanga to bito zaki na réunion le kani malamu mais bato ba ko ko retenir nini sur affaire ya gantsana biso mao bande ko beba ko sekaya mao ko le la ya mao mawazo le la nini bisho pa ko akolo be bato non nini sur dossier oyo puis so ta mo 5 minutes mo ka sur dossier ya mao poto na yi na ngina faire ko parle bato OK. Ce qui est Mao a le la le la sentimenté. Très bien. Parce que y a Mao à vivre un bon moment, un faux moment avec Yajani. Basali 9 ans. Basali 9 ans. OK. Il y a Mao sur moi la mort à coup fait bango za ba mi ba le na Yajani. OK. Parce que bata e belé. Oui. Pour bon mon a beau remarquer na moment où Yajani za qui na difficulté. Mais famille ya ba ya Mao bandima ki ko joie ya Mao na mba na Yajani basali sika moko. Très bien. A koto bo zamna sibo yo kanga bien. Moutou moko le susute a condamné ya mao. C'est moi qui parle. OK. En plus, bolongola ya mao na linye ya mobo ya mwasi ya ya jani. Bolongola yi. Bozo yi ex ya jani. Liko nango mama ya bana ya jani. Mais na bolingo pende zate. Parce que ya mao, pendant tout le temps, oh ya jana zaki na poto. Ya okay. Mao pas zaki na mobile na ye. Ok. Mobile na ye pas na poto. Bon frère international. Bon frère international. En plus, c'est loko na sepe na bon frère oyo. Na makambu nyoso ekome li ya jani. Tangu ya jani akufi. Bo fwe wa yaki mutali boso. Ya ko benga ya mao. Le landengo lingi se déchaîné. Ah mi bala boye bazate. Mi bala boye bazate belete hein. Mi bala boye. Bozu mu bala boye. Azoye bisa ya mao le landengo lingi. Sala ndengo ko sala. C'est pour mon beau-frère international, je sais salir. Vous appelez mon bain, et bien que y a un abus de ma boca mutama bété. Très bien. Si y a ma roue, y a poto aux alamalam. Très bien. Beau-frère, Nazan alors européen, ça y en a un peu sur la baya sila. Gani sousou. Yo. Gars. Yo. Oui, maman, comme vous êtes, peut-être, mais t'as pas de peste à qui. Bon, c'est beau, faisant un bilamba. Allez, n'a pas de souvenir. Souvenir. Beau-frère international, que Dieu vous bénisse. Et là, comme on va battre Bosana, ce qui est Mao, Azole, la Yadjani, Azamutu, et ça, la capacité, ya Marie Moussa Mayemba, Moninga Soka Yeli Yote, Oko Yeba, Kilona Yamote, Baninga Soka Kobeli Yote, Oko Yeba, Passe Nayamote,
Baton à Kokutu. Baton à Kayo. Baton à Kayo. Azol le la patay bo la moye jeni pasala panayi. Ozo kopan. De de. Bo zwa silivite bo kote bo mbanda na ya mao. Na ya mao. Très bien. De kontre na matanga ba zo fanda ba o solo la. Ok. Yav silivi. Azana ba fekso ba kase pa ya mao. Akoma pe na vi na ye. Akoma pe na vi na ye. Ana makamuna ye. Ana ye. Te su su ya yanite. Panda 16 ans o ya jana sa yu na poto. Baze ba tu ba basi. Asa mutuko. Me ba pe na ba posa yu tu. Baze mwase kitoko. Mwase mwona ki. Yesi baze mwase kitoko nana mwone yesi vi. Yesi avi ke Dieu benis. Yesi le vi fanda kimia. Elo ko yate yesi vi. Fanda kimia yesi le vi. Ba komedia na ba fanatik. Bo evite ko tu sa yesi le vi na ya mao. Bo tika mao. Asa ba mandate. Elo ko te. Le contraire. Bango bazo ya pon intérêt ba na bango. Très bien. Soki pe ba bote kite ba ngai ba yate. Ba yate, oui oui. Soki bazo ya pon na bana. Ya ngolo ko biso to moni ya. Yo moni ya vivia ye. Ah ya wa. Ya vivia ye te pon ba. Ya zo aka chuku chuku me mwana te. Tikanga zo. Tikanga. Papa ye. Papa. Papa. Papa ye. Ya jani. Ya jani. Ya jani. Ya jali liwano ya mimisi makambo ebele. Ya jali liwano ya sangisi bombanda. Ya jali oto ya bakate koza anento koza la pena ye. Ah. Ya. Ya jali yo. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Il pare. Il pare. Il pare ya ya. Il pare. Et bien, il y a un jokisa. Il y paraît toujours, Yaya. Nenga Toyo, quand on m'attend à ma camomille, mais Ebele. Maman. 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 Maman, il y a un moutou passé. Nazo, il y a un nena qui gère ma camomille, ya Jani. Nazo, kokate mote ma passe. Mote ma passe, ma casse. Hey. Ya Jani. Ok, ma camoufle belle. Kondonga na kosona ko bomane bimi. Vraiment. Bot sangisa ya mao na bousso bate. Ya mawaza responsable la kwa na ye. Ya Sylvie baza responsable la kwa na ye. Très bien. Baza na bénéfice mote ba kulanda. Ok. Ombo au gouvernement bimi, au gouvernement pesi. Souci la bango za nini. Nini bisho. Bana ba sangana. Très bien. Bana ba yeban. Bana ba yeban. Fou ba yeban. Bana ba komo kola de ça. Bana ba koli. Bande ko ba comédien. Bosunga biso. Na yebi ke mbongo zo kota ibele. Mbongo eko kota soki boza mitema malamu. Si tu bato poto. Bosomba lopango. Bato poto bata dena ba 35 000 dollars. Bosomba lopango. Po 10 000 tomona gina misu. Jezi. Bolo ngola ta 5 000, 30 000 wana. Bopesa. Bopesa koto basomba la bana ya jani ata lopango. Baka bolo ngata ba pork. Bana ba fana ba mesana. Souvenir. Souvenir ya papa na bango. Boyo kapena biso. Boyo kamambo to loba. Bano ba kosangana so ba zesika moko. Mais so ba esika moko te ba kosangana passe. O ya poto ku la bunya ba ko pesa biso ba ngote. Aba meli biso bana wa. Italien. Yenda o yeba. Bana ba otune ka wa papa. Ah. Aba meli biso bana. Merci na yo. Brunesse. La Brune. Mais yeba uza kongole. Meli biso bana. Yeba ko za kongole. Siko mwana ke tu na voisin. Papa za la kawa. Ba bete siko li sola papa. Ngenge to bana poto. Okola pa biso. Ogoluka biso. Ya maofana na kimia. Bole la ya jani na kimia. Shoki bakundi ya jani mutamu na kwena ye. Neti ya maoba usukwa la bango iti. Ya silipipe ba usukwa la bango iti. Baswene ya nini? Ya ya kunande falasa efora ya babu wa kile mai. Na nina wa ya jani? Aye na repete. Aa mutoko sokola zate. Azate. Ya jana sali seza libanda. Na nina? Tetele mwa. Merci beaucoup to silisi. Na on s'adresse à ba comédien. Ba comédien. Botika kopé sa ba fausse information sur Ya Sylvie na mama o.
Baza bambanda te s'il vous plaît. Ya Sylvie azana vinaye. Ya maope azana vinaye. Ya maoku to azana beau frère international to pese mbote pas tout ça. Tangu déjà mobali. O ya so vivre na ya mao. A yebisi ya mao. Mobali wa kufi wana za papa ya bana na yo. Bo pasane ba bon moment. Attaque moutou, attaque mobali, un bon père. Elle a permis à sa femme d'aller pleurer papa ya bananaye. Où est le mal? Pour ma commettre, wapi ma problème, wapi ma place, nous bateau, journaliste, ma chronique, fouati, n'a ma chronique, papa, n'a ma chronique, maman, wapi problème. Oh, boko tonga, ma ou matin, midi, soir. Ya ma oti azole la, azo kataba bon moment, oh, ya zalaka nangona ya jani. Aza papa ya banane, ceux qui m'ont on a koufouete, mais eh, oh, bazan banami balé. Ya ma oti azole la bongwa, allez la n'intéré mon côté ya bolingo. Allez la ke oui, papa ya banana nga, to zalaka na ye bien, a katibe ba bon moment. Yo koutou ya ma oazole la, ebon o yo, o leanden, yo mo balé na ka koufa, oro ya. Okoya, oza soki kan, soki 20e biro. Okoya, bo evite ya Sylvie nenga zawana, mwa si abatu, aye pi koutou atao, makambaba YouTube na minote. Na boni kwa mamatye na miniantir. Yamao, lela penza, jou kore goya toza pe, mene tu makambu tu mwa ya perception, ouzo mbata. Yamao, lela penza ye, matisa sou degre ya ya. Ma Sylvie, bolé la papa abana na bino na kimia. Po akende ko pema na kimia. To sisi. Esili. Esili. O to lobi za moteur ko yoka. Ayoka. O tema ko bomba. A bomba. Lo bana biso. Awe bembezo ya, to averti ba mo bishop. Matange zo ya. Aéroport. En tout cas, matange zo ya. Bo sembo ma penza malamu. Matange zo ya. Bo tika mo ba place ya ba vide. Bo tika ba place. Ko to ya. Togoya. Bon, moi, je suis en réunion. Togoya. Matanga pe Togoya. Matanga à l'aéroport. Togozala. Togozala. Veuillez mortuaire. Togozala. Enterrement. Togozala. Boko mon abiso. Togozala. Wana. Si ko yo salaka kerer. Yaya. Au moins, il y a beaucoup de sabots quand ça va. Place au cancer. Il y a bien. Ne yango si vous allez rire. Merci beaucoup, tout le monde. Bye bye. Bisous. Bye.